Bonjour, bonsoir, bienvenue encore na kati ya Blessing Stock TV. Na mokolo ya lelo, toye lisusu na reboki na biso ya bionde makambo, kande boyebi alimentation saine. Toyebi sa bino tokie wenze, tosombi matembele, na mbisi ya kokauka, tozolamba ngo. Comme ingrédient, tokosalela, tokotia lumba lumba. Tosa et la litungulu, mbembi, céleri, poivre vert, mbisi au kauka, matembele, puis to lamba ou na mafuta ya mbila. Sikoyo, po na, oui, tali matembe na biso ya lelo, toko lamba yango, ndenge to lamba vraiment, à chaque fois te, tozo sa la système ya, tozo kende nanu, ko toki sa matembe na biso, et puis, tant que tout to continue à procéder, rester branché. Alors, ce qu'on a qui s'est mis en place, nous avons posé ça et ça et la maïwana thé, nous avons rincé en gros. Et en gros, nous avons mis en gros et les mbapenza ma cassité pour air et cocaïne à mes roulambas mal sous. Nazareka na posa ya kovide mpe mayuana po ndenge na ocha lumba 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 lumbeza na solo ya makasi. Awa siko yoto chofe mafuta na bando bwaka matungulu na ngana kati na sote yango epi na bakisa ba matembe. Bâti poivre vert. Pour te bâti matembe, tu veux bander au calme, il y a un mot. Il y a un peu d'épices de chakina, ma foutre en bille ensemble. Pendant que na zokalinga na bakisi bandembi na ngai na seleri na lumba lumba. Kalinga yango très bien. Et au même moment na okalinga na bakisi mbisi na ngai. Ensemble, na chembi sanga pendant que na okalinga po e lembra déjà. Mbisho na ju eza mbis penza ya makasite, eza ya moto mi bale, e umele na ona mai pe eza pete, de na profere pe na okalinga ona kati ya matembele po e lemba bien, er e kubela nyonso, mouta zota funango ezala. Facile à mâcher na mine. Nazo tcha mungwa. Et to balola. Awa siko yo matembe na ngai lembi na bakisa ngo mayi po ezwa siko ton ya ko bela. Na tche mayi na zipa ebongo ebela. Voilà, matembe na biso ebeli. Matembe la lumba lumba. Ebeli prêt à manger. Voilà bandeko recette na biso ya matembele na lumba lumba yango ebeli bokoy komona comme ingrédient to sala ki matembele ndembi litungulu to chekina céleri to chekina poivre vert to sala ki mafuta mbila to chekina mungwa na mai. Merci pour l'attention, bo pesa na Blessing Stock TV. Zamba pambola bino to seng na bino restez connectés. Boko ba ko partager, bo aimer, bo s'abonner, ba surprise ezebele.
Soki nkola salibi songolu, toko kuta na la prochaine na ba video ya sika, botika na malamu. Bye bye.